nazalaki marabu sorcier sokoki babengi marabu sorcier eza mutu abandaki na kindoki après aye kokoma marabu parce que différence eza entre marabu et marabu sorcier entre magicien ou magicien sorcier. Maintenant, ce que qui babengi marabout sorcier, ils ont mutu abandaki na kindoki après kindoki a mati grade a komi marabout azui titre ya magicien. Ndenge nini na kotaki na misala wana. Bien aimé dans le Seigneur, na kotaki si epaya mutute landanga bien, na kotaki si epaya mutute. Koko nangai ya mobali. Kombo na ye Laura Désiré Amuzati. Na tango papa na mama baza na banalia eloko ya liboso awa na Kisangani koko na biso na ndoki a utiliser eloko ya liboso a vuta libala ya papa na mama. Na tango ba vuta libala papa na mama na ngai bien aimé dans le Seigneur eloko nini salemi papa na nga akimaka mama. Natango papa kimi mama asundoli mama na lupango. Mama fandi na biso pasi eleki na mboka banalia naza mwana ya liboso na fami. Ayebi singa lobi Bernard na teki na nute wana mbanda ya koko na biso po ye mtu alisanga kindoki. Na lo ayebi singa lobi Bernard na teki na nute menaza na lisangu na pesa yo olia. Na tango abisinga abiaza na lisango apesa ngana lia bien aimé dans le Seigneur na zwaki lisango wana na lei na tango na zwi lisango na lei na zonginda kwepana biso na beta lisolote na lali na butu na moni baninga ya quartier ya aveni batele milibanda bazwi ya kobenganga premier jour abimisanga na butu amemanga wapi amemanga na shita wa genya eza na Kisangani na tango ameminga na shita wa genya apresatenga na rassemblement ya bandoki alobi mwana onde na ye na ye ye mutu akozala mokitani na ngai na tango ba presatenga na rassemblement ba soksi wana nazana aja 12 ans eloko ni nyango balobi na porte alobi premier piège o biso bandoki to bebisa ka bavia batu eza na porte. Yaya ba baby sakavia mtu na porte ba bloka ka mtu meme na prison satanique na tango nokoma ba episode ane to ba no bloke ba ba porte na ye na mai wana na sopia ngo na porte ba lubi soki tongo etani papa ko ndanga kati sa okufa mtu nyoso oyo azando kite ane na zope so sinye ndengo so lia msunya mtu mtu nyoso oyo azando kite oloka kate ozano sorcete. Soki olia musunya mutu okoye bango ndenge nini okomona soko kena zani osomi mbisi soso ngombe nyama serinyo soko kosomba oye nango na ndako nayo olambi yango na tango yo kolamba yango soki olambi yango ebeli soki olambi yango ebeli ozu yango olei tango yo kolia yango eloko ya liboso landa sinya ya liboso Shalom tous les abonnés à la chaîne Faisons du Bien TV dans le bateau ba ko sala bola mona ba bola na ba ofela na ba vive tango zo sunga bango za bola mosale li kolon nzambe kasi ningo ndimi ko tala biso eza bola mosale biso à travers notre chaîne Faisons du Bien TV ce que zambala no liboso olanda biso kende juste place ba komi s'abonner au fini cloche notification ben missionne so to ba ko sala ozwa kango ze missionne bino linga kamingi la vérité spirituelle la bible nous dit vous reconnaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira.
Chira. Solonde Kangolaka, Solonde et Fungolaka. C'est votre humble serviteur, le frère Jires Mokwa. Nazana et Sengo, Yako présente le Vinovena émission Mkola Lelo. Mais la personne, tous en émission, tous en même plateau, tu sais, et ça témoignage. Témoignage, c'est le pasteur Bernard Mouzati. Pasteur Bernard Mouzati, c'est la toute première fois à l'ECA, na chaîne Abisso. Je crois que tout le monde est déjà dans la chaîne différente. Oyo après sa témoignage, mais il n'est pas ici à Kinshasa. On s'est retrouvé na Goma, si je ne me trompe pas, Pambate, Azana témoignage, Kasima Koki a été déplacé pour aller à la ville à Kinshasa, a fait sa témoignage, Zapenzate, Kasiango, Tozo Salango, le système, Tozo Salela, Atinde vidéo, Atinde audio, Tozo transmettre en haut. Restez toujours branchés, si Dieu nous prête encore vie, Toko Zalanaye, Toko Salane mission, il y a ma question-réponse, Naba Jour ou Izo Yawana. Ceux qui n'ont jamais parlé à réalisateur, non, c'est là, va balancer les bisous. Audio, on a un témoignage, il y a frère Bernard, Régis. Oui, bonjour, messieurs les journalistes. Merci, na chaîne, à bisous, il y a Faisons Divier TV. Faisons Divier TV, nous avons parlé la pambola, et la journaliste, na bisous, j'irai, c'est mon quoi. Nous avons parlé la pambola, yo bo s'abonner na carte, y a chaîne et bien aimé dans le Seigneur, et ça témoignage premier épisode, y a pasteur Bernard Amouzat, ex marabout sorcier. Bien aimé, kota oyo ka misalanini oyo Sata asala kango pona via ba na nzambe, Sata asala kango pona kobebi sabavi ya batu ebele. Na lobi komo na ngezali pasteur Bernard Amouzati, naza sikoyo na mboka Kisangani, naza pasteur missionnaire. Nzambe alola pambo la chaîne na biso, Faisons Divier TV, eza la journaliste oya ya mbingai. Nzambe alola pambo la ye. Avato banda programme na biso ya premier épisode ya témoignage, to sambeli nzambe, l'éternel Dieu, le tout puissant, le créateur. J'ai dit une fois merci na amour au permettre lelo na le kapo na kote ya peuple na yo. Nzambe alola nzambe abikam. Na lobi miracle na yo elanda moto moko moko oya kolanda témoignage o na monda tie. Grâce na yo se manifeste na komo na Yesu Christo. Amen. Bien aimé dans le Seigneur, komo na ngai Bernard Amouzat na musala nzambe na za pasteur. Ava na koma pasteur na zalaki nani. Nazalaki moto mabe koleka bato mabe nyonso. Nazalaki a collaborateur ya Lucifer. Landa lolenge nini na kotaki na misala wana pe na bomaki combien de personnes et puis nini esalaki kena bima. Oyo ezali premier épisode à travers chaîne na biso oyo. Kota o s'abonner au kolanda début jusqu'à la fin. Nazalaki marabou sorcier. Soko ki babengi marabou sorcier. Eza mutu abandaki na kindoki après aye kokoma marabou. Parce que différence eza entre marabou et marabou sorcier. Entre magicien ou magicien sorcier. Soko yo ki babengi magicien soit marabou. Aza mutoyo abandi na ki marabutisme mbaramoko. Mena soko yo ki babengi marabou sorcier. Eza mutoyo abandaki na kindoki. Ape kindoki amati grade akomi marabou azui titre ya magicien. Na lobi nzambalo la pambola yo. Ndenge nini na kotaki na misalawana. Bien aimé dans le Seigneur, nakota kisi epa ya mutu te. Landanga bien. Nakota kisi epa ya mutu te. Koko nangai ya mobali, kombo na ye Laura Désiré Amouzat. Laura Désiré Amouzat. Abalaka basimi bali. Mwasi ya liboso. Ye abota papa nangai. Mwasi ya mibale azalaki moseka kindu manyema azalaki prezida ya bandoki na province oriental.
nanu komi nanu chopo tende tuza na ngole lo wana alipoke bao benga ngo province oriental azalaki president ya bandoki na bakoro na ye asalaka na sata bayoka na kasoki akomi pena kokufa ifaluka mwana moko na kacha fami oya kotikela ye kindoki landanga malamu nazana introduction ya ndenge nini nakotaki na misalawana ngai na tango papa na mama babotinga babotanga wapi babotinga na mboka moko babenga kayango banalia naza gaksu ya Kisangani epa na biso na Kisangani za 15e na 15e chopo nga babotinga na banalia na tango babotinga na banalia zoka koko na biso apwete deja ngai nde na kozala ndoki na yebite baboti na nga bayebite mama fungola matoi papa fungola matoi olandanga ndenge vinanga ebeba esala kina komandoki na tango papa na mama bazana banalia eloko ya liboso awa na Kisangani koko na biso na ndoki aetilize eloko ya liboso avuta libala ya papa na mama na tango bavute libala papa na mama na ngai bien aimé dans le seigneur eloko ninye salemi papa na nga akima ka mama na tango papa kimi mama asundoli mama na lupango mama fandi na biso pasi eleki na mboka banalia na za mwana ya liboso na fami na tango mama asundoli biso s'il vous plaît pasi eleki mama mama bimi na biso na Kisangani tango mama bimi na biso na Kisangani na baleki na nga tokenda ko fande pa na bango epa mama na ngeza na komine ya mangobo babenga ngo kote na bango mokili doso bato baibi Kisangani baola ndangai na tango mama fandi na biso mama tozalaki bana misatu mama lobite lokolo za mwana liboso Bernard tokende na tika yo pa batata mwasi na yo otanga class mama amemingai ayeko tika nga na 15e epa na biso parce que tozana lopango mbali 15e na 14e na tango nazofanda na lopango wa fami bien me dale seigneur eloko nini yango esalemaki batata mwasi na nga bazwinga bakomisi nga na klase ekole na bandai kotanga eza na komine ya chop babenga kayango na kombo ya Dolenge wana nazo tanga nazana age ya 12 ans mukolo moko na kenda class na yuka nzala ya kindoki na tango na yuki nzala ya kindoki na lobi na landa koko na nga na nivo ya marché asungana na biloko ya kulia koko na nga bandaki koteka na limanga abandaki koteka bambisi na banyama banyama nyonso azali kotekela bato ezalaki misuni ya bato landanga malamu limanga bandaki koteka eza na Kisangani na komini ya mangobo kombo ya limanga yango limanga se bato bayebi limanga se bato bayebi Kisangani lelo na kuexplika ndingo soli ya musuni ya mtu nazo ya malem malem na tango na landiko konanga na nivo ya marché parce que biso s'il vous plaît baswahili bakoko koko eza ba kinoa tu babenga biso benga mingi ba mama donc na olo belango na style alingala na lobi koko na landa koko na nga na niveau ya marché na landi koko na nga na marché na yebisi na lobi koko na zo kanzala parce que ya bande ko fanda na witchem côté terre chopo a yebisi nga lobi Berna na teki na nute wana mbanda ya koko na biso po ye mtu alisanga kindoki na lo ayebisinga lobi Berna na teki nanu te me nazana lisangu na pesa yo olia na tango ayebisinga abia zana lisangu a pesa nga na lia bien me dale seigneur na zwaki lisangu wana na lei na tango na zwi lisangu na lei na zongi nda kwepa na biso na beta lisolote na lali na butu na moni baninga ya quartier ya aveni batele mili banda bazo ya kobenganga attention na ndoto mona kana butu na episode kwezoya na ko yebisa batu ba via bandoto o batu ba neglija kango na babutu pendenge to bandaki ko bebisa ba via batu na nzela bandoto na tango na moni vision na bimate na butu wana na tango na bimite bile bedale seigneur na lalisa munoko na ngate na tongo
na explika ba tata mwasi na ngai. Na tango na yebisi ba tata mwasi na ngai, ba mona yango lokola blague. Na tango ba mona yango lokola blague bien meda le Seigneur, aveni nyonso, eza na chefu d'aveni ya bandoki, oya zwaka information. Na lopango soki boza na ndoki batia ka telefone ya ba sorcier. En tout cas, nzamba lola apambula toujours chaîne na biso ya Vision Divine TV. Vision Divine TV, nzamba lola apambula yango. Aveni nyonso. Izalaka na chef d'avenir bandoki ndenge na ebisakio. Lopango batia ka telefone ya bandoki. Bien aimé dans le Seigneur, na tango nga na lobby. Na zoyi bisa batata mwasi na nga. Nzoka na lopango na biso. Koko na biso wana atia telefone ya bandoki. Ndenge na zoyi bisa batata mwasi na lobby na lali na butu na mona baninga quartier bazoya kubenga nga. Ye na limanga place azalaki ayoki alobi mwana oyo akosambwisa nga. Nga na bimi na ke class. Na tangu na bimi na ke klasi bie meda le Seigneur, ye aye na siba. Alobi, bope sanga berna aya avande pa nangai, mwana sunganga na misala. Nzo kande, abengi nga tepo na sungaye, abengi nga ala kisanga kindoki. Na ye bandenge nini, babo makabatu. Na tangu nga na zana klasi na zongi ndako, batata mwase babisi nga alobi, koko no alobi kende ofande pa na ye. Bien aimé dans le Seigneur, et loko aliboso na wela iko kino fande pa na ye, na wela ki pona nini? Parce que place na banda ko fande pa batata mwasi, ko li ezala ki pass, omwena kende kuna po na li akamwa malam. Ya ona sunga kababot, bana tabalati mabe melesa kabana no malam. Bien aimé ko zanga Yesu ezali wandambo. Na tango na kepa koko nanga, na ide kya benginga na sunga ye. Zoka ya benginga tena sungai abenginga alakisanga kindoki na yeba kuboma famina ngai. Na sunga kabatwe bele tango moto asengi mwana na yo. Ava okaba mwana na yo epa ya mutu. Ifo oyeba etadame ya mutu wana malamu. Kotala kate o mamale kio tata mwasi onoko te libanda ezakatite. Na tango na kepa na yebe meda le Seigneur. Na fandi epa ya koko nanga. Premier jour, abimisanga na butu. Amemanga wapi? Amemanga na shita wa genya, ezana kisangani. Na tango ameminga na shita wa genya, apresatenga na rassemblement ya bandoki. Alobi, mwano onde na ye, ye mutu akozala mokitani nangai. Na tango apresatenga na rassemblement ba sorcier, wana nazana aja 12 ans. Na aja 12 ans wana batenga kote ya bana mike bazali a l'époque ba pesa biso condition balobi bokoki koli ya musuni ya mutute apare ba mito na batu. Bebe dale Seigneur na butu wana bazui ba mito na batu ba pesi sorcier moko azalaki wa moninga biso mwana ba protocole bandoki balambi na tango balambi tolei ba mito na batu ba miso na batu ba bongo na nde biloko na lia yango après kolia ba Yesu ko kwepisa balobi nazala gouverneur ya kolesa baninga kindoki na école parce que na bandaki na titre ya gouverneur après gouverneur tango na ko marabu sata ya ko changa na zalaki ambassadeur ya ba sorcier président ya ba sorcier na Afrique centrale mobimba na ba témoignage ko yoka lundi à dimanche lundi à dimanche na bandaki ko bombela sata na bato valeur ya 470 personnes ou 480 personnes mota wana ifo ekoka okoyoka ndenge na bandako boma bato wana na bandako zwa bango ndenge nini nazana nona premier épisode ndenge na kotaki na misala wana balobi na kozala gouverneur ya kolesa baninga kindoki loko nini basala kinga bien medal Seigneur baye kozwa motema ya puku ya panya puku toyebie bie panya bate yango na ver bakati moto kingo na makila mtu bapesinga yango na meli na tango na meli motema ya puku wana bameminga na mboka moko ezana kindu manyema babenga ka yango na kombo ya kiabaluka bakashi na mboka wana kiabaluka bakashi eloko linye salema kinangai
babimisi esprit ya serpa babenge na kombo mu Lord. Demo wana abimisi demand alobi na boma papa kulu tunanga prop. Na Asia duza bozola nanga partout na monde atie na yebi ndenge baboma kamutute. Na tuni koko na ngai nalobi na koboma endenge nini. Bien-aimé dans le Seigneur, koko na ngai expliquer nga lobi kobanga te na kolakisa yo ndenge okobomaye. Na tuni ye mama landanga mala parce que na kopesa numéro nanga, même numéro ba ko afficher wana eza numéro nanga. Na tuni na kobomaye ndenge nini. Koko na ngai lobi vanda kimia na kolakisa yo ndenge okobomaye. Landanga mala munde ko na ngai. Koko ayi kopesa nga mai. Alobi zwama yoyo sopa yango na porte na tongo soki akatisi akokufa na monde ya kindoki meme pa ya sata ba bebi sakavi ya moto na moite ba bebi sakavi ya moto na butu na moyi ezalaka po miso abato emona na tongo ezalaka po miso abato emona ba bongisa kavi ya moto ba bebi sayango na butu. Alobi zwa mayo yo kende osopa yango na porte. Na zwi mayo wana, mayi yango nini bien medale Seigneur. Eza mayi oyo basukula kanango ebembe. Mayi nyonso o basukula kanango ebembe zola nanga partout na monde atie. Ebeba kapamba te. Mayi wana eza na misala. Mayi wana tobandaki kozwa yango. Pona nini? Tobandeko pesa bato yo na tanga zaima rabuna bandeko pesa bato bato abakusana nini bandoki pe bazwa ka mayi wana bakusana nini yali boso mayi wana soki bazwi mayi ebembe mutu ana azwi asopi sopi ango likolo mesa na ye lokole za mayi ebembe e umeli e pana ye mayi ebembe ekozala kobende la eba kria sadi okomona na mesa wana bakria bazo ebele bokoza ne bavoize yo zote kate parce que ye deja sopangi mayi ebembe bato ifo baya ebele lokola na isika ebembe amutu ezala kabato bakenda kebele yepe akobenda bakria ebele le deuxième procédure ya mayi wana ebembe na baneko pesa bato bakolamba nango ba restaurant. O batu balamba kanango ba restaura yango za kapona ko benda batu baya na restaura ya mama wane bele memo koza na komine mususu okoleka ba restaura ifolanda kaka wana sadi soko lewa na toko za la mala lezi misusu basala kanango ba mikati ba mapa ba lotoba ezalaka ko tire batu ba benda ba kria ebele ebele basala kanango atrave ba maya bibembe bazwi mayi yana bapesinga mayi yanabi kende sopa yango na porte landanga mayo bien medale Seigneur eloko nini batininga yango na porte na tuni koko na lobi pona nini na porte koko na ngai bisinga lobi non premier piège oyo bandoki baboma kabatu babebisa kabavia batu bakanga kaba etoile ya batu ezala keloko liboso na porte na lobaki na kopesa numéro nanga na kobondi la nzambe pona yo eza pasteur Bernard Amuzati avana avase mukezwa numéro nanga deja libela plus 243 plus 243 82 93 50 557 plus 243 82 93 50 557 wana numéro nanga ya WhatsApp appel WhatsApp nyonso soko kulukanga na WhatsApp wana numéro nanga yango wana obenga appel normal obenga na WhatsApp okozwanga na kobondela nzambe pona yo eloko ni nyango balobi na porte alobi premier piège obiso bando kitobebisa kabavia bato za na porte yaya babebisa kavia mtu na porte ba bloka ka mtu meme na prison satanique na tango nokoma ba episode ane to bano bloke bato ba porte na ye na mayi wana na sopi yango na porte balobi soki tongo etani papa kulu nanga katisa okufa na ye na sopi yango na porte c'est pourquoi nalobelaka ba Christ ebele soki nzambe asungi yo omoni tongo ava obima kalibanda yebisaka nzambe loba kolo merci po moni singa tongo na bebisi nyonso o bandoki babongisaka yango mpona vinanga na zwi na sopi yango na porte na tangu na sopi yango na porte bien medale Seigneur balobi soki tongo etani papa kutunanga kufi
ala muki akati akufi potoliai na tango na sopima wana tango etani papa kutu nanga kufakate na tango ya kufite eloko ninye yo salema babetanga na butu wana makasi na lobi babetanga na butu wana makasi balobi pona nini oboi kubomae yo moko ukukufa e na somo aliwana za muke ezabe mba alibosona boma mtu na lobi boli mbisanga na kubomae landanga bie baye kope sanga ikisi balobi kende na deuxième piège yo tochela kabatu pakola kisi yo na mbeto deuxième piège e pa ya ba sorcier po ba bebi sa vie ya mtu ba bebi sa kayango na mbeto ni yango na lobela kabatu bele tango bimi journée ozongi ava ya kolala kana mbeto bondela na mbeto wana benediction ya mtu toebi ki atambola kikuna ayolala kana mbeto malade nyoso babwa kaka yango na mbeto na tango la kisi na pakola yango na mbeto papa kulutu nanga alali na tango alali tongo etende bato batongo etanaka papa kulutu nanga akufi na tango ya kufi bile medale seigneur bibembe ya bato ebele bosibo kunda yango bakufa kate okoyoka na batemonage neno ya nango na lobi nazao na introduction papa kultu nanga tango bakundi bazolela ye azo yoka nyoso parce que ebemba mtu nyoso bando babomie nde bolela kabayoka kana bango babandi kolela papa kultu nanga na tango bazolela papa kultu ngonga kokunda ye ekoki bake kokunda ye bakenda kokunda ye wapi na cimetière moko ezalaka na mboka ya Kisangani babenga ngo cimetière ya Segam. Bien aimé dans le Seigneur, eloko nini elekani na cimetière wana ya Segam. Eloko nini elekani na cimetière ya Segam, bien aimé dans le Seigneur. Bake bakunji papa kultu na ngai et komi na butu et sengi foto kende to bimisae na cimetière. Na tango bandoki bakitaka na cimetière, eloko nini bakosaka, eloko aliboso bachinda ka mupepe, bakochinda bafurumi. Bako tambula na cimetière baye basoki moto abomba nube moto abombanite. Bien-aimé dans le Seigneur, na tango tokiti to bandiko sale invocation, ba étudier bazui nzete ya kombe, bakotisi yango na moto ya cimetière, ba sale invocation papa kulutu na ngabimi. Endenge mutu abimaka na cimetière so bandoki babomie, mutu ayeba kanyoso, okoyeba te kalobi okufi jamais, ayeba kanyoso, me ba sorcé bazalaka prudent, bakotia mutu bakisi na matoyo komi lokola kizengi, lokola mutu moko alangwe masanga. Je crois après kolongola mutu na cimetière, ba memaka mutu place ba osambisa ye. C'est pourquoi na lobela kabatu bele attention. Oswana na nani po mukolo bako zoyo kaka bako lubaka yoka ningo bandaka kufinga biso na tango bamemi papa kulutu nanga place ko sambisa e place bandoki basambisa ka mutu bazongisa ka maele ne nyoso papa kulutu amoninga abandiko lela alobi berna omeminga papa no abandenge nini je crois ndenge biso na mukitu eba ke moto tela kufi bakunjie kuna yoko eba teko kufi te ozomona oza viva okomona ndire bakuluna nde bakangio swati balingi basala omabe papa kuta morninga bandiko lela halobi berna oye nanga awa pona nini na ebisi na lobi ngana za na problem te koko moto achindinga na zwayo na tango amoni koko na biso lokola mbanda mama na ye aleli mama limbisanga bien medal seigneur na sunga ka batu bele na batemonage eke tika konyoko la bano bakufeli baboti peut-être baboti na bango bakufi wana bakufi liwa ya nzambe te babomi bango baza viva na monda tenebre bazo sufi babeta makabutulo kola moyo parce que na deuxième monde musale za la 6h à 6h metala ndengo nyoko la bana wana okoza la beni ndenge nini peut-être ndengo na zo sufi meyo po sufi bana wana kotoyo bile mesoko sala kango na osunga yo tika yango na tango papa kulutu nanga zolela abandi kosenga pardon liboso ya mama naye bieleme tango za na vi nayebisaka bato salela nzambe mukolo sata kozwa yo ata osengi pardon kuna bandoki bayokelaka bato mawa te papa kulutu nanga abandi kosenga pardon alobi berna limbisanga papa na yo
limbisa nga papa no je crois nga pe na za mwana na ko limbise ndenge nini habandi ko lela liboso a mama na yalobi mama limbisa nga wazolela na Kiswahili limbisa nga mama limbisa nga mwana na ona salio ni bien aimé mama na yo na mbanda mama ne azo wanga na papa ko lutalobi nga na za mama na yote alobi na ye biote lokola bazaki na bezo balia e eloko ni baye ko sala baye ko pesa autorisation balobi tobo maesko yo liwa ya malam po toliaye basali nini bazu baebi singa lobi beta e fimbo na beti papa kulutunanga fimbo après ko beta e fimbo be medal seigneur bazu mbeli ba pesinga balobi kata e kingo na kati e kingo makila bati yango na sala na tango makila bati yango na sala koko nanga na sali nini po a bloke vi ya fami nanga po baby sa vie mbanda na ye na bana mbanda na ye eloko ninya sali azuika kalokolo ya papa kulutu na nga abalusi yango ngulu ya zamba balusi yango nyama na tango abalusi yango nyama apesi ngai alobi kende nango sika batata mwasino bazana matanga opesa bango balamba bato balia ebele medali seigneur na memi musunya papa kulutu na nga nzoka na mokili ya bandoki babalusi yango nyama nzoka eza musunya mutu na yebisi onazo ya okoyoka ndenge osiolia musuni ya moto parce que yeba nyama nyosa zako tekela batu na zami zaki nyama solo te eza misuni ya batu na memi lokula papa kulutu na nga na kena ngo place matange zalaki na pesi batu nalobi nyama koko atinji yango yango na zui na pesi balambi balei zoka musunyo bango balei eza musunya solote eza musunya ndeko na bango c'est pourquoi nasungaka batu ebele nasungaka batu ebele ke ndenge eza wana attention attention bien aimé kolia kabilo kopamba pamba na bamatanga te kolia ka biloko pamba pamba na bamatanga te na tango na pesi ba musuni wana na silisi ba pesi sikonga grade na komi ambassadeur ya ba sorcier pardon na komi gouverneur ya ba sorcier s'il vous plaît na komi gouverneur ya ba sorcier ko lesa baninga na ngaki ndoki na kati ya école école bana bakindaka kotanga ezana bana nyoso bakenda kutanga te ezana bano batinda bampo na kobebisa ka bavia baninga na deuxième episode na koya kolobela ndenge na zalaki gouverneur misala ni na banako sana baninga nanga na école lokola na limsi bango musunya papa kulutu na ngai ezola kisake vi ya bango deja kozala utiliser parce que ba lei musunya mutu oyo kombanda ya kokona biswa bomagi c'est pourquoi na benda ka batu matoyo ebele outi na libu moyo papa na bino abalaki basi mibale boza mama bambana tango mosusu mama no azalaki ndokite me mbanda ne azandoki akoko sacrifie mabana na bino ezalaka nango na monde akindoki akoko sacrifie ba etoile na bino yango mona na famio wana kaka kote moko nde babonga ka kote na bango moto abonga zate sadi basi bateka bino na monde tenebre kala bien aimé zambe akangoli biso lelo tokomi ba serviteur de Dieu tokomi kotea tozozo akaba voyage partout na bamboka mikina bamboka minel c'est pourquoi partout zo landa témoignage oh zambe alongola ngala maboko a sata aza capable ya kolongola pe yo eloko na lingange pana bato matisa fwa na yo dimasio a fwa na tango papa kulutu na ngale na lesi ba musuni na komi gouverneur na lingisko na expliquer bato ndenge nini moto akoyeba ke alei musuni ya mutu mutu nyonso oyo azando kite ane nazopeso sinye ndenge osolia musuni ya mutu mutu nyonso oyo azando kite olokakate ozano sorcete soki olia musuni ya mutu okoyeba ngo ndenge nini okomona soko kena zando osomi mbisi soso ngombe nyama serinyo soyo kosomba oye nango na ndako na yo olambi yango na tango yo kolamba yango soki olambi yango ebeli soki olambi yango ebeli ozu yango olei tango yo kolia yango eloko ya liboso landa sinya ya liboso okoyoka musuni wana elengi te na munoko na yo
okoyoka musuni wana elengi moko te okoyoka yango malili. Soki osolia musuni moko mbisi nyama ngombe soso oyoka yango elengi te oyoka yango malili na munoko na yo elengeza te. Je vous dis la vérité, eza musuni ya moto babalusaki kaka nde yango nyama to mbisi to tabato ngombe to soso. Ya mibale, soki olei musuni yo eza musuni ya mutu babalusi yango nyama, parce que musuni ya mutu moto akoyoka yango elengi kaka ndoki apare ndoki moto musu akoyoka yango te telema yo oza ndoki te okoyoka yango malili. Ya mibale, okoyoka yango ndenge nini? Ya mibale, okoyoka musu elali na olambi yango soki elali okomona ba pofu bafulu ezo bima bima likolo ya biloko wana ndenge za kati ya nzungu. Sadiri eza musuni ya moto babalolaki yango. Nzamba lolo apambola yo, paske nalobi nazana ba epizode bele toko kende ti na ba 30e epizode, paske nasali pa ya sata 11 d'experience. Na kota ki kindoki na ajaduza, na travaye na kindoki na matigrad na komi marabu. Aujourd'hui lelo naza pasteur, missionnaire, na bongo li motema na l'église et les disciples de Christ. Eza na Équateur, précisément na province ya Mongala, na territoire ya Bumba. Adresse église, eza na avenue Mobutu, a face hôpital général. Bato bayebi Bumba bie bazali. Wana de place na bongo la motema, père spirituel nanga, na kombo ya pasteur Hippolyte Longa. Wana papa nanga molimo moto yo a délivranga. Bien aimé, tant que vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit que vous yango dit que vous avez dit que ndenge bujaka mingi okomona okosentir biloko dit que vous avez dit que vous avez dit que vous avez makasi sadi oliaki musuni ya moto vous avez dit mususu okomona juru wana sole yango eko sala yo wese vedi eko sumbiso jare makazi. Sadi musunyo yole eza musuni ya mutu nde babalusa ki ango nyama. Bien me dale senyeo, lolenge nini ba sorcier bayaka koloka nandako ya mutu? Bandoki avabaya eloko ya liboso to bandaki kobeta bato anestezi ya kindoki. Na kati anestezi ya kindoki wana basala kanini bakotelema na porte ya mutu, paske na kindoki na ebisaka bato baetilizaka biloko misatu oyo eza penza ke baselaka unokinoki. Eloko ya liboso bandoki baetilizaka yango eza nini? Bandoki baetilizaka nyau. Nyau za nyama malamu, me basorse baetilizaka yango po babebisana yango bavia bato. Baetiliza kanyau. Soki oboko la kanyau, zala moto ya mabondeli mingi na butu. Soki opriaka mingi na butu te, tango bandoki baye, nyau nde abandai kozwa bandoki pe, azai kofungula port, po biso tokota, tobe bisavya mkolo pango wano. Deuxième, eza mbwa. Mkolo moko te konegrije kolela ya mbwa na butu. Mbwa azalaka na miso minei. Mbwa mona kaba esprit, mbwa mona kaba demo. Soki oyoki mbwa azo ganga makas, azo ebiso alobi telema bondela milimo mabe ekoti na karte. Soki oyoki mbwa azo ganga na ba veni, na ba karte, musika, na ba marche, na ba ropwe, wana eza mbwa te eza bandoki bakutani na rassemblement na bango ya ba sorcier. Iloko amisatu eza ibu. Ibu baitiliza kaya za troisième personne. Mena tango sorcier azo ya nanda kwa ya mutu, iloko ninyo salaka. Akozo anestesia bondoki atina maboko, azui kisi wana aopulu samu pepe ya kisi wana koti nandako. Na tango yango ya kokota nandako, iloko ninyo yango ya kosala, anestesia eko beta ndako mobimba pongi. Na tango anestesia eko beta ndako mobimba pongi, bile mena le senyeo. Apre ko beta, ndoki wana akokota na ndako abandiko sala evokasyo ya koloka. Soki na ndako na bino bato baza soki 10, anestezi ndenga bwakaki etombeke
9 personnes anesthésiées zui bango mutu moko anesthésié zui biété nde bomonaka tango ndoka kote le onandako kura ya ndoke ko beta yo mutu oyo anesthésié simba ki obiété okomona ngo bopesa batemoa jo line mutu zo kwa bakangio munoko onole jesu ozolo balobana se ozolo balobana mutu ana e na tango yo koganga bongo bomona abato atongo a 1000 banda website batalobi oh ngana gangi na butu boyoka kitendenge nini eh na ubeza onjire mutu akamulanga kingo na gangi na olonga te mongongo ezo bimate boyoka kitendenge nini bango bakoyoka muvema wana tepo anesthésié ba ndoki esimba kibango yo oyoki muvema wana paske anesthésie ya bandoki esimba kiyo biete sadi yango osanti muvema ya bandoki wana e après soki basili siko beta anesthésie wana eloko nini ya liboso bandoki basalaka to bandaki kokende kolanda biloko oyo bato baliaka biloko oyo bato baliaki na poko babombi na tambu so zalaki bandoki toko kende tozwi biloko wana tolei yango nyonso après kolia tosilisi tosanzi yango na tango tokosanza yango ndo mona bato mosusu na tongo azwi biloko wana ashofe yango après koshofe yango bazwi balei oyoki moto adeklare alobi na pokwa nayokaki pondo yango mabe nayokaki biloko mabe na pokwa me na tongo nayoki yango elengi bien aimé dans le Seigneur elengi misubu oyokaka wana eza mpo bandoki baliaki yango na butu basanzi yango yaya na ngai naza na makambo ebele oyo nzambe atindi nga natambola monda atye natemoigne bolamwa nzambe eke bato fo bosambela esika kokima satan eza kaka epai na yesu kristo soki oyambani o yesu kristo te na vi na yo bien aimé yamba yesu kristo na bomoi na yo soki osalelaka no nzambe te na vi na yo nazosunga yo salela nzambe na bomoi na yo mobimba nzambe alola apambola yo nzambe apambola mpe chaîne na biso ya Faison Denard TV nzambe alola apambola mpe yango eloko nini basokse baosala oyo nakoya nango so na deuxième épisode na deuxième épisode nakolobelela ndenge nini na bandai koloka bato nakolobelela nakoloba nde na bandai koloka bato nakolobelela gouverneur ya basorsi na bato nyonso babwaka babilamba balegre na wc ozwa suki manzaka elamba alegre obwaka na wc okabela sata vino sako eba paske naza na makambo ebele oyo nzambe atindi ngai nayebisa bato balongwa na monde wana ya mabe ozo souffrir ata mosusu bakanga vi na yo peut-être oza na bana no oyebi eloko te oyo bandoki baobongisa deuxième épisode nde nazoya koyeloba ndenge nini okoyebaki mwana aza ndoki ndenge nini bapesaka motoki ndoki ndoki alokaka ndenge nini naza pasteur nateyaka liloba na nzambe mena na bemission mingi topesaka batemoinage toteyaka liloba na nzambe epuis tobondelaka na bato nzambe asalaka miracle soko olingi olukanga nabondela mpo na soit basini oyo napesi omona yango zwa numero na ngai liso nazongeli yango plus 243 82 93 50 557 plus 243 82 93 50 557 wana numero ya pasteur Bernard Amuzati ozolanda témoignage na bien medal le Seigneur naza garçon akisangani aduka nzambe alola apambola radio na biso télévision oyo Faison du bien TV nzambe alola apambola yango ezala pe journaliste nanga oyo azo yambanga na émission nzambe alola pe apambola nzambe apambola mutu nyonso oya landi bien aimé kota o sabone na chaîne oyo nazoya lisusu na deuxième épisode nde okoyeba basigne ya mwana aza ndoki nakolobela babokaka moto otambola na baesprit de mort nakolobela bamaja rose croix naza na biloko ebele paske navandi epai ya satan panda 11 nazalaki mwana ya lixifer nalobeli olendi ya dimanche na banda obombela satan valeur ya 470 personnes ou 480 personnes nalingi nabondela nzambe mpo na yo place ozali soki obelaka maladi alobi soki oza na maladi moko obelaka okenda na bahopital ozwa bakisi obikaka nango te babondela na obikaka nango te nalobi simba place ozobela
Oluka kamusalo zwakate fukama kaka place ozo kapriero na linga kufukama. Ozana batension na mutema simba mutema nayo. Na libu esika nyoso obela simba na lingina bonde la presence nzambe. Parce que nzambe alobi na Isaïe 59 alobi loboko nanga eza mukusete esimba ka partout. Na lingina bonde la pona yo to sambeli nzambe. Nzambe alola nzambe bikamwa na beleli presence nayo. Et se manifester na mutu nyonso oyo azolanda témoignage all. Le Dieu des miracles, mutu nyonso oyo sata a bloqué ki vinaye, a kanga ki santé na mbongo na étoile na libala na kobota na ye, na fungoli yango na kombo na Yesu Christ. Kaka nengo pesinga imisio na Matthieu chapitre 21, nenge ba ye koli ba kangola punda, tika punda moko akangola ma, na déclarer take mombu na yo, toza na 2023, miracle na yo mona bana na yo, ba sacrifice nyonso sous la café de l'année na bengani musika au nom de Jésus Christ de Nazareth. La Bible dit tout genou fléchira devant le Seigneur, le Dieu des miracles. Batte la banana yo partout bazali na tiki chaîne o na maboko na yo nzamba lo mutu nyonso ko s'abonner a mona loboko na yo miracle na yo se manifester na kacha chaîne o na kombo na Jésus Christ. Amen. Que Dieu bénisse abondamment. Tokuta na deuxième épisode mbalola apambola monda che mobimba. Bon, bonjour, Kaba Témona Joana, et pasteur Bernard Amouzat, ex marabout, pour le long Zambé à Sala Grâce, de Tambola Gamondati, pour la côté à Bana Zambé, de Kouta Lissou na bande de Konabiso, pour Bayaminga na chaîne na Bango, Zamba Lola continue pour Pambola Bango. Bien aimé dans le Seigneur. Na expliqué que déjà na audio témoignage que na lia kindoki na koko na nga moko propre. C'est-à-dire, quand on a un mobile, à balaka basi mibale, moi si n'ai liboso, à bota papa nanga. Maintenant, moi si a mibale, à zalaki président yabandoki na province orientale, aujourd'hui le lo ba benga ango province a chop. Na ba kor na e a salaka na santa, ba yoka na gasoka komi na ajokouf, y sengi fwa luka mwana moko na kacha fami, ou ya kotike la e kindoki. Maintenant, na ajadouza, na yeba kate ke ngande ba oponanga e malchas ba oponanga na zala sorsi mena ba ojo boyoki ezayanga tika ke Dieu bénisse abonama zamba lola pambula bi. Merci bolandi témoignage na bo kebinyon so tozoko ba toujours ezaki première partie na biso mikolezoya bokolanda deuxième partie tozoki nena yinka kande na lobeki na bande la émission soki nzamba sungi biso tokosala ke toleki saka ye en direct na chaîne Abisso faisons du bien TV. Restez branchés sur Zambala Liboso. Olandi témoignage oyo kende juste place ba commis s'abonner au fini cloche notification ba mission yosikoya ozo kango 5 sur 5 e mission na bolinga kamingi la vérité spirituelle. La Bible nous dit vous reconnaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. C'était votre humble serviteur le frère Jérès Mokwa. Je m'excuse na lekisi la kibino témoignage ya frère Bernard. Yo mtolandi yango mbala liboso partager message, partager témoignage au pambate vie ndeko moko soke kangwami lokumu et que zonga pa ya kolonza be tokutani prochainement. Merci bye. Zone 97 84 81 580 5. Vous la bisou, vous allez la boulevard 30 juin, la même pour le site. Benga, pour le clip, pour la solution.